mbote mbote na balinga minyoso ipai bozali bien aimé ta union soto la moki boye et ce qu'elle tolo ba ensemble merci mokolo na mokolo kino azope sa biso pema et sengeli to ba kotombola ina mitema na biso aza nzambe malamu dala mokolo lelo to la moki que soit conditionné dans la moukina ango, à Rosalina Pema, le balanzambe, merci. Nayango, confanda pambate. Mokola mokoloza na li pambolina. Mokolo na mokoloza na ma bongi si anzambe. Oye biso toye bakate, mais yasa planifia. Yangwana li le balanzambe, le bina biso tozala toujours molende. Molende, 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 moi, Nanzambe. Makambo, ils ont comme toujours dur, Katina Mokini. Mais, Nanguya Molimo Sandu, nous allons toujours Kolonga. Quand tu as douté de la vie, quand tu doutes de la vie, quelles que soient mes preuves, Okutana, ma difficulté, Makambe Bele, c'est la vie. Mais on a sengo de ko nganga ndeko lamuki omoni mukola lelo. Dout nyon se tungisho butu mobima. Tona mikolele ki. Kino lamuki lelo longola yango. Longola dout wana longola. Ko yima yima wana. Ko perdre espoir te. Mais preuve nyon sa mokili, c'est vrai. Nous avons un Dieu. Oya kota makamu na biso. Pe azopi sa ma solution. Soyo ton sami na koyima yima na motema otobengi doute na lopoto na lingala ezali koyima yima tant ozali na motema oyo koyima yima wana ye makasi doute kote lo makasi c'est fini c'est la kakecheke yamonde kolanga na lobi telema lobo la doutwa toko bondela nzambe azana biso lelo pe asala meme akambo kokate liboso Oko kokaya. Mokola mokoleza na ndenge na yango. Mokola mokoleza na makamu na yango. Mokola mokoleza na mabongisi ya nzambe biso toyebi te. Me na moto aza molende. Nde akutanaka na yango pe atondi nzambe. Même si na butu ya lelo. Olotaki ndoto mabe. Kote kouraje te. Nde kona sengi otele ma place ozali. Bongisa programme. Ale tambola. Kanisa ya bala. Kende na nzela ya wana ya mala. Kolo bate gando tonga na loti. Ah, nako bimate. Na pekisyo ya. Na pekisyo ya. Soto zui, mukanda ya Jacques. Premier chapitre, verset 6. E kebi si biso boy. Landa de konada. Mukanda Jacques elobi boy. Jacques 1, verset 6. Mais qu'il la demande avec foi, sans douter, car celui qui doute est semblable au flot de la mer, agité par les vents et poussé de côté et d'autre. Ndekurangai. L'homme la doute. Mais la doute à cocagne na mbongé ou ils ont tépaté pas et même à gauche et même à droite et bois du liban au ticalibo l'homme la doute toi mbongé ou à l'étouffé sa haute vie est tondi la bambongé mais yon a mon lende qui n'a l'homme les doutes de konangai même les gambo cocagne de lobby les loco cocagne n'a seigneur de côté les mains dans le sang soit ma casse. Chanzambe no liboso. Tambola na likambolo monike même lobe okokaki angote. Leleza na maboksi na nzambe kolongi sa onde kolanga. Ondimi ango. Ndima ango to sambela. Oki mokana ndeke lobi soki omitiki bongo. Okokani na mbonge. Oyo. Ezo ningisa ningisa yo pozo yo bato sala ni susuni. Dout e komisa kamo. Eme mamoto na eshek. Ya wana. Lo sambo na biso nekone fungo na abanzela. De côté que tu sembles dans ta roue. De bonne. Zambé, dans la moquille de tes amis.
komeka meza ya makasi motungi seza mingi kasi tata biso ba loto lobi elongo na yo tokolonga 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 na sengi tata na nzambo pesa biso ba so makasi ola musa meme ba deko ba lembi po bazo meka komeka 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 bazo kokate a mekinzelo pamba sali boye pamba échec na échec tata ce qui le loba kana ki ba fanda pamba tata telemi saba pesa ba mon piko makasi ba telema ba tambola po lelonga na ndimeleza na mabongisilo nzambe po na mutu nyonso tata pambola biso pesa sengo tika to longa meme na oto kokaki teli boso lelo to kokaka yango pambola biso bongo nzambe pambola bana obongo tata ezala misala tika lelo azwa musala libala tika lelo nzele fongwa kobota tika tate pesa manso to lukaka o nzambe longola biso tutu to telema to luka yango mpe tokozwa yango na kombo na yesu na kombo na yesu tokozwa yango tata totondi yo tika journal lelo ezala beni ndenge tokobima kino tokozonga na molendo opesi biso na nzela mokanda jacques 1:6 tika tata mwana nyonso atelema apambolama na nguya na yo yesu amen amen merci seigneur.